Bonjour, Balandiare Kilumbishembo TV. Awa tozana télé-réalité ya Nathalie Makoma na mobali na ye ndenge baza kolamba, ndenge baza kosaka na tolanda. Corona cuisine. Batu. Botala. Mibali bakomi kolamba madesu na kati ya ndako po craquement eleki. Bon appétit. Bon appétit à tout le monde. Corona cuisine. Ah, après mon souvenir. Avec sa vie là. Bon, on va le savoir. Awa ina koinda bota na boulette bota na madesu bota na mobali yango bote ya ndenge nini corona cuisine ah kaka yo tozawa tie 22 avril Sur la baby size, est-ce qu'on en tourne?